Blana Mosaka, donc Blana Mosaka oyo azali mwana ya Blanchard Mosaka, azalaka artiste et musicien. Nasi bato botalanga partout, partout dans le monde entier, boyebi ke Blana Mosaka, mwana ya Mosaka, azalaka mpe artiste et musicien, aza chanteur. Na moment oyo toloba boye, Blana Mosaka awuti kosala test na ye na kati ya Quartier Latin oyo elekaki bongo na. Mais tomoni Blana Mosaka akomi korépliquer contre papa na ye. Na minute toloba na bino boye, Blana Mosaka akomi musicien ya Quartier Latin ya Koffi Olomide. Mwana na ye, docteur apekisa ye kobima biloko ya kilo. Mwana na ye, docteur apekisa ye musique. So compte tenu ya rancune ya papa na mwana, nde tomoni lelo Koffi Olomide, lokola plutôt amonaki ke Blana Mosaka, par rapport amalaki kocontredire papa na ye, mpe Blana Mosaka akomaki koloba bolamu ya Cindy Le Cœur. Premièrement, Mosaka aza papa na yo biologique oyo aboti yo, aza lokola Nzambe na yo ya se. Biso toyoki bapropos ndenge Mosaka aleki na télévision, alobi ke non, yo bapekisa yo koyemba, docteur apekisa yo koyemba. Amfumu lengilengi betu tuyangaleli kerika kukomini biselembau batugeni mfumu inu keri kushe. Ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo YouTube Metro Makengo Television na Suisse ozorudu gwankunga mimboti imateatre mwana mamboti landa YouTube Television. Salon Flori. Mama moimwene mamwene kuna yuyufuna. Roger mwana mama bala. Makanda boyigoyela ungeriki makanda boyigoyela. Ya fils lengi lengi. Ferose yakine ferose ferose makangwe ferose makangwe Metro Makengwe. Shadombala. Merci, chers internautes de Métro Makengo Tapis Rouge, et merci na ndenge vous allez toujours continuer renouveler confiance na bino na chaîne na bino, parce que que ya bino Christian Vangu Vangula azala toujours wana mpona kolukela bino baactualité, mpona kopesa bino mpena bainformation moko mpena oyo ezalaka mpena donc toujours à jour. Yango tozalaka mpe biso mpe tozalaka mpe motivé mpona kolukela bino baactualité. Alors merci, merci, merci encore une fois na ndenge mpe vous allez toujours continuer kos'abonner na chaîne na bino et osala biso vraiment plaisir. Ato wana mpena eyelakisa mpena ke mosala oyo biso tosalela bino ezosepelisa bino, yango bozali mpe toujours kocontinuer kos'abonner. Je dis aussi un grand merci donc à mon boss, papa Simo Metro Makengo Kabaka, et à sa charmante épouse, maman Christelle Mbumba Makengo. Donc c'est grâce à eux que bomona biso mpe tozali toujours kotravailler au four et au moulin mpona kolukela bino baactualité. Alors tofunga déjà baactualité toyeli bino lelo. Tokosola par rapport ya Wenge Musika BCBG 4x4 oyo toyebi nyonso, toyebi keno actualité eza moko déjà le 30 juin oyo, concert eza prévu ebetama na kati ya Stade de Martyr. Mais sikoyo mpe Wenge mpe ntongo événement mpe ba Stade de Martyr eye kaka na baretrouvaille te, kaka na réconciliation te, mais eyeli biso su polémique mpona bino. Toloba boye, Koffi Olomide na Wenge BCBG 4x4 ezosimba te, ezo bela te par rapport kaka nde tomonaki bapropos ya bandeko na biso teleke bamerveille Rambo, bapropos bandeko na biso balandri japonais bazolobake non, concert ya 30 juin eza événement te, événement eza nde disque Légende oyo ya Koffi Olomide oyo torappeler ke ezobima mpe ebima toujours mpe kaka na kati ya année 2022 oyo. Guerre oyo ndenge komokendele, tokomona awa balobi boye, awa Mosaka atumbi kote kuna, baye barépondre. Donc ti ekomokota ntina bavie privée, tokomona bandeko Landry bazotouche ba Noël Noël na biso, ocomprendre ke nazolo aosala allusion bongo na Werason. Koto mpe tozomona Mosaka mpe ndenge azotumba Masindi. Donc lelo toloba na bino boye, bandeko na nga, Mosaka akotaki guerre oyo makasi na Merveille Rambo, akomaki kocritiquer Koffi Olomide. Preuve ane bomonaki baémission Mosaka osala, azobake no alataka bilamba mpe ndenge moko, bilamba oyo Koffi alataka, donc ye mpe aza nango ata 7 8 na garde robe na ye. Donc ozomona mpenake place oyo Mosaka abandaki kotouche Quadra Koraman. Koto tomoni su Sankara de Kunta azolobake non. Ye akorépondre balandri balandri japonais te, ni Merveille Rambo, baporte parole ya Quartier Latin, parce que ye Kofi aportaka ye plainte, ye asamba na Kofi Olomide. Donc Sankara bi ye asamba na Kofi Olomide. Kofi Olomide akoka kaka, akoka ye mpe te ntongo bakendaka na procès wana. Donc ye aza niveau moko na ye, leader na bango, akoki mpe baporte parole na ye te. Sikoyo, à la base ya likambo oyo ngai nayeli mingimingi lelo, mpo tomona, tocomprendre réalité mpe ndenge mpena confirmation ya makambo ngoke eza guerre ya solo. Nde naloba na bino boye, lelo tozorappeler ke non, Blana Mosaka, donc Blana Mosaka oyo azali mwana ya Blanchard Mosaka, azalaka artiste et musicien. Nasi bato botalanga partout, partout dans le monde entier, boyebi ke Blana Mosaka, mwana ya Mosaka, azalaka mpe artiste et musicien, aza chanteur. Na moment oyo toloba boye, Blana Mosaka awuti kosala test na ye na kati ya Quartier Latin oyo elekaki bongo na comment, kombo ekimi nga, place Kofi Olomide arepetaka bongo na Oshoe, na ndako ya Kofi Olomide wana. Blana Mosaka aza mwana ya Mosaka, aye kosala test na Quartier Latin. Kofi Olomide aconfirme, azwi ye, aprésente ye devant public mobima ya Quartier Latin. Soki toyebi, tozonga suna dossier na, tomonaka kote oyo Blana Mosaka, tozonga ba 2 ans passé, 3 ans passé, abelaki po jeune masala. Blana Mosaka asala mpe artiste wana, asala mpe test na Maison Mère. Biso nyonso toyebi yango. Noko abelaki, kobela oyo Blana Mosaka abelaki, docteur apekisaki ye même komema biloko ya bakilo, même bakanti na mai. Asala une année wana, eza témoignage selon papa na ye, parce que oyo papa na ye alobi, faut tondima yango, parce que ye nde aza papa, papa oyo aboti ye, aza papa oyo akolisi ye, aza papa oyo afuta bafrais mpo na ye, papa oyo bandaki kolesa ye. Papa ya Blana Mosaka alobi très bien ke Blana Mosaka, maladie oyo alekaki nango, docteur apekisaki ye koyemba, docteur apekisaki ye bacharge ya bakilo, docteur apekisaki ye place ya makelele. Etanke moboti na ye, aye te koloba yango devant batélévision. Mais tomoni Blana Mosaka akomi korépliquer contre papa na ye. Pire encore, ate kosala lisusu test na kati ya Quartier Latin mpe Kofi Olomide azwi Blana Mosaka. Na minute toyeba na bino boye, Blana Mosaka akomi musicien ya Quartier Latin ya Kofi Olomide. Mais tandis que tozoloba ke papa na ye alobi boye, ye bapekisaki ye musique, ye na buteti na ye ake kozongela musique. Soki lelo kalangi eye, ntango Mosaka azoloba kalangi wana, faut comprendre langage wana très bien te. Azolobaka lelo soki mabe ekomeli mwana ye, o soki mwana ye akrake to mpe liwo ekomeli mwana na ye, ekozala ekotala ye te, parce que ye apekisi mwana. Mais on dirait tomoni mpe mwana akoti na ndenge ya bapolémique ya bainternet, kokóma ntina niveau oyo ya komanquer papa na ye, korépliquer bapropos ya papa na ye, oyo biso tozali koencourager te, oyo biso mpe tozali komona yango mabe. Tant que bapapa na biso oyo baboti biso nde baza Nzambe na biso ya sema, biso tosalaka analyse juste na makambo ya musique, parce que Blana Mosaka aza musicien, papa na ye Mosaka aza porte parole ya JB Mpiana. Lelo Kofi Olomide, malgré koyoka, même si Kofi Olomide alanda émission Mosaka te, même je pense et j'espère que non, et ba, ba, ba porte-parole ya Kofi Olomide, Merveille Rambo mpe landi japonais, lokola bazofinganaka na Mosaka, bazosalana ba droit de réponse, batalaki émission na oyo Mosaka alobi ke non, mwana na ye, docteur apekisa ye komema biloko ya kilo, mwana na ye, docteur apekisa ye musique. So contenu ya rancune ya papa na mwana nde tomoni lelo Kofi Olomide, lokola plutôt amonaki ke Blana Mosaka, par rapport amalaki kocontredire papa na ye, mpe Blana Mosaka akomaki koloba bolamu ya Cindy Le Cœur. Est ce que lelo soki Blana Mosaka, ndenge tomoni Kofi Olomide azwi ye na Quartier Latin, est ce que ezali mpona guerre oyo ezorégner te entre Wenge 4x4 na Kofi Olomide, yango asaliki bazwa Blana Mosaka, azali mwana Mosaka, Mosaka porte parole ya JB? Donc Kofi Olomide azwi mwana Mosaka comme musicien na ye. Est ce que azwi ye mpo azomérite, aza bon chanteur, ou soit bazwi ye kaka mpona guerre oyo bautilize ye et après babwakisa ye? Point d'interrogation. Blana Mosaka, biso toza baanalyste, toza bachroniqueur, toza bato média, toza bapanzisango, tosala analyse yabiki bato baotala biso mpe bato mayele mpe na minito baotala biso, baza partout na monde entier. Blana Mosaka, premièrement, Mosaka aza papa na yo biologique oyo aboti yo, aza lokola Nzambe na yo ya se. Biso toyoki bapropos ndenge Mosaka aleki na télévision, alobi ke non, yo bapekisa yo koyemba, docteur apekisa yo koyemba. Mais lelo Blana oke kosala test epai ya Kofi Olomide, Kofi Olomide azwi yo. Est ce que Okozala na mesure ya kosupporter bacaprice ya Koffi Olomide? Est ce que mosala yo oke na Quartier Latin, Quartier Latin eza orchestre mokie te, ozala toujours à l'auteur barépétition, kopesa le meilleur de toi na kati ya Quartier Latin? Parce que ntongo yo omoni ke non, odésobéir pa papa na yo Blanchard Mosaka oyo aza porte parole ya JB, lelo oke kosala pa Koffi Olomide, parce que déjà Koffi Olomide na place papa no asalaka, baza lokola baennemi, bayokanaka te. Bon, biso totali no part wana te. Est ce que loso Koffi Olomide azwi bien na Mosaka na kati ya Quartier Latin, azwi ye mpo na guerre ya entre Wenge na Quartier Latin? Point d'interrogation. Mais Blan na Mosaka, ndenge oza wana, ndenge lelo Koffi apresentaki yo la répétition ke okomi musicien ya Quartier Latin, yebake Quartier Latin, de 1, il faut eya na baprocédure ya korespecter. Il faut otravaillaka trop, il faut olongola négligence, parce que Koffi akotalaka te ke azwa mpona base, parce que Koffi Olomide aza artiste ya monene na kati ya mboka oyo, akozwa kaka mpona base te. Bien sûr, bato ebele balobaka ke non, Koffi azalaka matumboli, azwi kaka Blan na Mosaka mpona koprouver kaka Mosaka, mpona koprouver kaka JB mpe na biloko mwa bongo. Mais il faut otravailler wana, conseil biso topesa, il faut otravailler mpo ozala toujours na kati ya Quartier Latin, mpo omérite kozala na Quartier Latin wana. Parenthèse côté ya masolo ya Blan na Mosaka. Deuxième artiste oyo Koffi Olomide apresentaki na répétition ezalaki bongo Ronaldino. Ronaldino oyo biso nyonso oyebi, azalaki ancien chanteur ya King Kester Emeneya oyo barefula, azonga mboka. Ronaldino akomaki na Wenge Musica Maison Mère, akomaki musicien ya Werrason. Bien sûr que Ronaldino alongwa déjà Maison Mère et ça date déjà, hein, et ça déjà bah, quelques mois depuis Ronaldino alongwa. Mais aujourd'hui Ronaldino ake kokota Quartier Latin kaka na moment oyo Werrason na Koffi Olomide bazoyokana te. Ronaldino, Koffi Olomide azwi ye mpona koprouver Werrason, mpona koprouver Wenge Maison Mère, ou soit azwi ye mpo amérite mosala na ye. Soki mpe ezaki Koffi Olomide azwi ye te, parce que tokotiaka te Koffi Olomide moto azwi ye, toke na sens contraire. Ronaldino, est ce que aprofite na guerre ya Wera na Koffi te mpo akende kosala demande na Quartier Latin, mpo eke ekofacilité bazwa ye mpona polémique? Alors aujourd'hui, guerre oyo début nango kani toloba na ebandeli euti par rapport ya concert ya Wenge Musica Maison Mère, concert, pardon, ya Wenge Musica BCBG 4x4. Concert oyo eza concert oyo eye na makambo nango na kati ya musique. Esepelisi no biso komona bato bacamarade bakaba wana 25 ans après baye kozongana. Mais d'autre part, eye lisusu na kozongisa polémique ya Koffi Olomide na kati na Wenge. Donc wana eza bainformation oyo toyelaki bino ke non, ya koyebisa bino ke non, Blan na Mosaka et Ronaldino désormais bazofaire partie na effectif ya Quartier Latin. À part wana, toye sikoyo na dossier ya annulation ya concert ya Wenge Musica BCBG 4x4 oyo eza prévu betama le 30 oyo. Lelo bato bazoloba ke non, guerre eza na Congo, ndenge nini concert wana Wenge beta concert na le 30 juin na Martyrs, tandis que guerre eza na Congo? Touti kolanda sortie médiatique ya JB Mpiana. Nga mpe na part na nga, à mon humble avis, nazopartage bapropos ya JB Mpiana, parce que lelo koloba ke non, concert Wenge ebetama te, mboka na biso eza na guerre, bon, nayebi te. Bomeka kopermettre nga na mwa langage na koloba, mpo na nga na otrouve yango eza insensé, parce que pendant que guerre eza na mboka na biso na Est, totomona Léopard ebetaki, bavoyageaki, babetaki. Pendant que guerre eza na mboka na biso oyo, tozomona baactivité nyonso eleka nango normal, eleka nango vraiment normal. Bon, pourquoi kaka ekoma ntango ya bamusicien bolobaki na concert wana ezala annulé mpo mboka na biso eza na guerre? Mais tandis que biso nyonso tozomona bien ke non, recette wana oyo ekobetama na concert ya le 30 juin wana, bana Wenge balobi bien ke non, 40 ya recette wana bakokende kopesa yango epa baveuve militaire. Soki lelo boannuler concert wana, Mbongo ba veuve militaire fallait bazwa, mais bazwa mosusu te, parce que tokomona nde bavideo ezoleka ndenge ba veuve basala bavideo, bazo remercier bana Wenge mpona bambongo wana. À part nanu kotuta na ba veuve militaire wana, ozwi ba veuve ya baartiste ya musicien nyonso, tel que bamama Amazon maki bana bambongo na bango, tel que baveuve ya baartiste ya musicien nyonso. Bana Wenge balobi ke mbongo bakozwa na concert wana le 30 juin, bakokende mpe koassiste baveuve ya baartiste ya musicien. Mbongo wana eza bambongo oyo ekosunga bamama batikala baveuve wana. Bamisusu baza na bango na bambongo bahéritage ya mibali bango batikala bango, bamisusu baza mpe par terre. Bambongo wana ekosunga bango mpo ete bayeba mpe ndenge nini ya kobanda bacommerce, esala bango vraiment kitoko makasi. En tout cas, dossier wana tout en parenthèse, parce que il faut to soutenir concert wana ya Wenge ebeta, ekozala vraiment bien, ekozala vraiment bien, parce que na concert ya Wenge na mama guerre, ça n'a rien à voir na kati, ça n'a rien à voir na kati, parce que bato nde toloba boye na mito, bato ebele baza na baboîte, bato ebele baza na babar, baomela masanga na bango. Est ce que bato wana baza bapatriote te? Baza bacongolais, bien sûr. Est ce que bato wana bango mo bakozala mate te? Ndenge mikolo oyo banini, guerre eza na sso ya mboka na biso, bakonzi bazwa comment, bazwa badécision ke non, bon, baboîte de nuit efungama su te, ou soit baconcert ebeta masusu te, parce que tomona neti le dimanche oyo eza, Koffi Olomide obeta les millionnaires. Parce que différence ezali entre baconcert ya baconcert ezobetama na baville awa baweekend na biso na concert ebeta na Stade des Martyrs ya Wenge 4x4, ou soit soki ezalaki bolinga bopropose baannuler concert ya Wenge Musica 4x4, soki boannuler bamusike, baconcert etika kobeta na kati ya Kinshasa to na Congo mobimba awa, parce que na mito tolo bamusicien bazobeta baconcert. Donc botika bana Wenge calme, botika bango babeta concert na bango, botika bango mpona mingi te, eza temps na bango bacréer événement na bango, botika bango. Donc bozala na likunya te na nsima na bango, parce que Wenge ezali eza patrimoine Wenge, parce que Wenge moto epesa goût, Wenge epesa biso bajeune oyo tobotami na baépoque oyo tokola ndenge bawenge. Wenge epesa biso mwa sentiment ya musique. Donc côté wana vraiment to tia yango nanu mopanzi. Toya sikoyo na dossier ya arrestation ya Ferre Gola. Ferre Gola, depuis le 3 juin bakangaki ye. Lelo toloba boye, Ferre Gola asali déjà plus ou moins 2 semaines na kati ya prison na France. Ferre Gola asali plus ou moins 2 semaines na kati ya prison na France. Bato mosusu bazoloba ke non, Ferre Gola nde bakangi ye boye, eza na bamain noire moko na nsima ya baartiste ya musicien ou so ndeni so ndeni. En tout cas, bacongolais, enfin tokola. Biso bacongolais oyo tozali partout na diaspora mpe awa na kati ya sur place na kati ya mboka na biso, totikaka korencontre du n'importe quoi. Ferre Gola, bazoloba bango bien ke non, eza dossier familial, eza makambo na ye na mwana na ye. Donc eza makambo kutu teke artiste moko akoki koluka kointoxiquer soi-disant Ozias Gola ke non, ke efunda papa na yo, tokende kosala boye. Artiste nini akovanda mpena boyaki mpa mwana Ferre Gola biso ke non, ke efunda tata na bino? C'est insensé, sujet de la honte. Totia wana mopanzi. Aujourd'hui, Ferre Gola, tomoni baartiste ya ndenge na ndenge basali ye bavideo, bamosusu baposte na bapage na bango mpona kopesa ye basoutien, mpona kolendisa ye moralement. Tomoni bahéritier Watanabe, tomoni ba maestro Fabregas, tomoni bafabulous, tomoni ba comment, baKoffi Olomide, tomoni mpe Werrason oyo mpe alobaki ke non, dans une ou 2 semaines, Ferre Gola assuré biso ke non, akobima déjà prison. Tomoni baartiste ebele, babina file, bina file kutu, voir même mpe abete concert oyo tobeta na Lwanda. Tomoni baartiste balati ba-t-shirt, batie elongi ya Ferre Gola, et puis na nsima bakomi ke non, baosoutenir Ferre Gola. Dossier Ferre Gola eza dossier oyo ezodérange biso nyonso. Dossier Ferre Gola eza dossier oyo ezodérange baartiste musicien nyonso, parce que Ferre Gola aza icône ya rumba congolaise. Komona lelo Ferre Gola na kati ya prison kuna na France ezodérange bato nyonso. Mais sikoyo eloko mpe esali mpasi. Epai ya communauté congolaise nyonso partout dans le monde entier, eza bongo Fally Ipupa. Parce que tout le monde ba héritier ba poster Ferre Gola, tout le monde ba Koffi Olomide basali ba vidéo, tout le monde ba artiste émission nyonso oyo oyo touti kotangela bino. Fally Ipupa aujourd'hui aza parmi ba artiste ya minene ya mboka na biso. Mais komona lelo Ferre Gola na minute oyo aza na prison, mais tomoni déclaration ata moko te de la part ya Fally Ipupa mpona kosoutenir frère na ye. Parce que à part no baconflit wana musique, baza na makila ya bacongolais. Eloko wana edérange mwa mokie. Edérange pourquoi? Parce que soki tozo tozongi na baannée 2012, 2013, à l'époque Fally Ipupa asombi car oyaki nini, car yango kombo ekimi mwa mokie, car moko mpe ya cher ayaki balamborghini, biloko mwa bongo. Fally Ipupa asala accident na kati ya boulevard du 30 juin. À l'époque na batie basaut de mouton oyo te. Ferre Gola aposta, apesa ye ba bon rétablissement. Ferre Gola atalaki comment, atalaki nyonso oyo eleka entre bango mibale te, asalaki no sentiment ya kibomoto, atalaki no être cher humain oyo aza na mai na makila lokola ngai, asala accident oyo kokai mpe kokomela ye lokola mpe liwa. En tout cas, na part ya Fally Ipupa mpe déranger mwa moke, parce que le king komonaka ye moninga mwa prison. Parce que tolobaka mpe vérité, lelo babaka yo ata balobaka ke non, soi disant que non, Fally eza likolo ya Ferre Gola, mais na kati ya République démocratique du Congo, concurrent direct ya Fally Ipupa ezalaka toujours Ferre Gola. Tokomparaka kaka bango mibale. Po solo olobi bino bolobi ke non, Ferre aza na niveau ya Fally te. Bon, siko pourquoi to tosala badébat? Pourquoi to bosala bacomparaison na bino? Mpo nini boyaka na Lacoste te? Mpo nini boyaka na Kabose te? Mpo nini boyaka na babinombe te? Mpo nini boyaka na babill Clinton te? Mpo nini boyaka na bajdt te? Mais boyaka toujours na nkombo ya Ferre Gola, parce que boreconnaîtraka Ferre Gola aza grand, parce que bomonaka Ferre Gola mpe aza na mérite wana. Yango bakomparaka toujours na Fally Ipupa. Yango biso toyei koloba ke non, elingaki esala mpe bien soki aujourd'hui Fally Ipupa mpe asalaki vidéo, soki apostaki ata na baréseaux sociaux na ye ke non, azocompatir na Ferre Gola na baétape azopase nango na minute oyo. Omoni, même Ferre Gola mpasi azali soki amonaki eloko mwa bongo de la part ya Fally Ipupa, malgré bawera ensemble balobi, malgré bakofi basali. Donc par là, so tobeti lisolo oyo eza te ke non, nde bato mosusu basala bacommentaire, bino so balobi koma Fally te, bokokaka kaka bien te, botalama te. Non, tozoluka unité na kati ya musique na biso, toluka bomoko na lingala na kati ya musique na biso. Bamusicien na biso faut bazala uni, bamusicien na biso faut bazala vraiment ya kosangana mpona musique na biso etombwama, ekende toujours de l'avant. Tolongo na dossier oyo, toyesi na sujet na biso ya suka, place toclôturer analyse na biso ya lelo. Bato déjà bakomi kolobaloba par rapport bapropos ya JB Mpiana ke non, nde JB alobi ke non, jusque là cinquième génération eza te. Ezala baFally, ezala baFerre, ezala bawata, bazofaire partir na kati ya quatrième génération. Mes chers frères et sœurs, badébat mosusu avant tosalaka yango, il faut tozwaka même temps mpe ya koréfléchir. So totali na badire ya JB Mpiana, ntango alobi ke non, quatrième génération jusque cinquième génération jusque là eza te, donc ye mpe nazwi bahéritier Watanabe, azwi baFerre Gola, azwi baFally, bango tu wana atia bango kaka, aclasse bango kaka na quatrième génération. Mais apesi mpe le pourquoi mpe exemple ya réflexion na wana mpo approuve biso, parce que motu mosusu azalaka non, alobi likambo mais adéveloppe yango te. JB mpena apousse baraison na ye oyo esaliki alobake non, bango tu bazalaka na quatrième génération. Alobi yango très bien que non, aujourd'hui Zaiko Langalanga ezalaka na troisième génération, parce que babimaka ndeke ndeke, nde tolobaka na lingala, bango moko sans pour autant moto afula bango wana. Si bino tu bolanda na biso, boza d'accord na bapropos ya JB Mpiana. Donc nano koetala moke moke. Alobi Wenge Musica BCBG 4x4 tout terrain, les anges adorables. Bango babibenga 4e génération parce que bango ntango babimaki na Wenge bauta pa mutu moko te. Bauta na Zaiko te, bauta na Viva te, bauta na Victoria te, bauta place moko te, babima, babimaki dans le néant, baye na idéologie na bango, basali Wenge Musica 4x4 BCBG, yango babenga bango 4e génération. Aujourd'hui, Fally Ipupa ba Koffi Olomide, comment Héritier Watanabe, Maison Mère, ba Wata, ba Maestro, ba Bina Filé, ba wuti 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 wuti. Donc abiki bango tout ba na 4e génération. Est-ce que côté on a JB Mpiana a la raison ou soit a la tort. Bino botala biso bomeka na peut ko réfléchir ensemble na biso. Mais nga côté na nga na biso no deux questions. Soki lelo JB Mpiana alobi ke non, 5e génération eza te. Bon, toloba ke 5e génération eza te kota musique na bango ya ba tobengaka nini, musique na bango barumba wana. Musique profane non, musique na bango barumba wana. Bon, to différencier mpe totiala bango barumba par rapport à réflexion oyo makambo nangi nalobela. Kota na bango barumba 5e génération eza te. Parce qu'il y a à reconnaître que non, bah Fally tout bana ba 4e génération pour ba babimie pas, babimie pas et pas na bango, et pas na bango quoi. Aujourd'hui, tant que nous côté ba jeune frère na biso mususu lokola ba Innocent Balume, Innoss'B, tozo ba comment, tozo ba Gaz Mawete, ba Gaz Fabulous, tozo ba Impair. Hein? Bon, tozo no 4 wana, on a tangeli bino wana. Tout parce que bana génération ni. Bana 4e génération, bana 5e génération, bana 3e génération, bana première génération. Tout ça bango na génération nini parce que bango nyonso baosala la musique. Vous comprenez? Bon, bon, ça la musique, bon, la musique congolaise parce que trop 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 ko séparer te que non, te oh rumba, oh afro Congo, oh musique soki afrobeat, oh soki rap, soki nini, trop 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 câble bon parce que bon ba ba tombola bendele ya mboka na biso. Donc soki JB Mpiana quelque part obi que 5e génération ezate, mais du moins nga part na nga no ba 5e génération ezali. Pour selon ba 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 dire JB Mpiana bi que non, ba Fally, ba Ferre, ba Fabregas, ba Bill Clinton, ba Gilles te baza na 5e génération te, baza na 4e génération parce que baza bato oyo bango babimisi. Bango babenga bango Wenge Musica 4 4 babenga bango 4e génération parce que bango babima dans le néa, ba uta na orchestre mutu te. Parce que tout ce qu'on sait que 5e génération ezali, wana ko toyeko contredire JB Mpiana mwa mukie. Donc 5e génération na musique ya Congo ezali. 5e génération nde ezali ba Innocent Balume, comment ba Gaz Mawete, ba Gaz Fabulous, ba Imper parce que baza bato oyo ba bénéficier na visibilité artiste moko te. Bato mosusu na mito baotala balobaka no te, oh, ba Gaz Mawete, ba nani, ba comment, ba Innoss'B, bazwa visibilité na Vodacom, mais non na concours. Bon, bien sûr wana eza concours, mais na concours ndenge bayaki wana bazalaki ebele mpo bavote obima, obima comment premier na kati ya concours wana mpo oza na boulot na oza na talent na yo. Donc concours eza orchestre musical te. Donc JB Mpiana alobi ke non, bango babimisa bango parce que bauta na baorchestre na bango. Donc ba superstar wana yaki baorchestre musical te, yaki juste baconcours. Donc cela veut dire que ba Innocent Balume baza na 5e génération. Désormais à partir d'aujourd'hui 5e génération eza ba Innocent Balume, eza ba comment, ba Gaz Mawete, ba Imper, ba Gaz Fabulous parce que baza ba artiste oyo babimi bango moko mpe bazo s'imposer na mboka oyo, basala mpe succès na mboka oyo, bazobinisa mpe mboka oyo, ta mosusu mpe koleka ba JB actuellement. Donc c'est un peu ça. Ngai Christian bango nabiki na bacommentaire, bolinga bofinga bosala boye, nga na bokende oza na connaissance ya musique koleka JB te. Toboyi te, tozala mpe na connaissance ya musique koleka JB te, mais toke kaka na réflexion ya ye moko JB Mpiana papa chéri. Lokola baoyo bauta epa na bango, seke tozwi bango, totia bango na 4e génération. Mais baoyo nga natangi ya moto acontredire nga aza te, bauti na orchestre ya mutu moko te. Alors merci beaucoup na bato nyonso batali biso donc à travers chaîne na biso Métro Makengo Tapis Rouge. Merci na biki boza ebele partout dans le monde entier oyo bolingaka baanalyse ya Christian Vangu Vangule. Nayebi ke emakaki bino mwa trop. Mais tozongeli mpena mosala na biso mpena, donc tokolandela yango mpena à la lettre. Donc tozala na bino mpena, tobetana mpena korta korta, vraiment ekosala bien makasi. Donc bosabonner ebele ebele na kati ya chaîne na bino, osala biso mpe bien. Merci bato nyonso batali biso. Merci à Mama Patience Kabisa depuis la France, nabiki botala biso na minute oyo. Merci beaucoup à les boss, les big boss, patron Michael Mingasanga Aigle, moto asomba appartement na Cité du Fleuve. Donc moto mbongo bayi mpona kosomba appartement na Cité du Fleuve, elipa na nguba te di. Hein, le big boss, le patron Michael Mingasanga Aigle, motema ya Mama Voni, hein, Mama Voni Minga, Mingasanga babi mwasa Aigle ye pa Aigle, otala bango kaka na ndenge likolo, Madame Voni Mingasanga. Merci na bato nyonso batali biso. Merci à Gati, hein, donc Gati. Bamfumu lengilengi betu tuyangaleri kerika ku community selembao batugeni mfumu ino keri kushe. Ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo YouTube Metro Makengo Television na Suisse ozorudu kwankunga mimboti imateatre mwana mamboti landa YouTube Television. Salon Flori. Mama moimwene, mama mwene kuna yuyufuna. Roger mwana mama Bala. Makanda boyigoyela ungeriki makanda boyigoyela. Ya fils lengi lengi. Ferose yakine ferose ferose makangwe ferose makangwe, metro makengwe. Shadomba.